Entana matika na betika. Beta mara na beta. Matika na besika. Yaya communauté na biso congolaise makambo ezanga te na monde entier. Chaque tolala kulamukaka makambo ezanga te. Tolamuki bino na kotina la biso ba vidéo oyo bokobomisa biso un jour. Yaya batina biso vidéo moko awa tala couple oyo abengi ni Charlotte Winnie. Couple oyo il paraît bakendaki fête samedi oyo bateli bango poison bakufi sur place mwasi na mobali couple oyo. Kasi epesi biso mo mutu ko swa. Yaya couple na bokei feti batela bino poison na feti kaka couple oyo ya bino moka bokufa bamisusu bakufi te ezalaki poison ya marque nini wana kaka pona bango na sani ya bango est-ce na feti bayelaka bato biloko ya kolia to otambola okoza biloko ya kolia epesi ngai mutu ko swa ya kosakana te. On va parler de ça na émission ya lelo. Kaka makambu ya kokufa Yaya batile sous vidéo oyo esala misusu hier na 22h na Gare du Nord jeune fille obwali komona awa donc batiembeli na tiembeli mbanda na ye apoignardier ye azomona mwana ngwe lumia mwana muke est-ce que ozana mbanda ya tata mobimba to ya mutu ya âge na ye batile so photo na ye ba poignardier ye na Gare du Nord akufi. Siko on s'interroge ye mama entre parenthèses ya ndako est-ce que ye azali mama ya ndako to pa azali kaka makangu soki azali makangu awutaki wapi na 22h wana abanaye kofile moninga to ndenge nini soki azali mama ya ndako mwasi ya ndako na 22h on suppose que il faut azala na ndako n'est-ce pas ata akendaka musala tanga ozonga yo okendaki musala na bambeli na bakanif obanaye kokana moninga ozali mwasi ya normal na libala to ndenge nini ngai epesi ngai mutu ko swa to ko développer yango awa na émission ya lelo. Mwana mobali oyo baye kobenga ye Andy na Ana Muswahili Armstrong. Yaya ngala esaka bino chaque fois boka nsaka de soki mutu aye na réseaux sociaux mutu liboso koloba bopesa ka ye raison car ça la raison ba Melisie Makila pa Armstrong. Oui omela Makila c'est bien beau. Yaya bato wana tu basa bato ya monde moko na esaka bino tala mafinga oyo mwana mobali. Est-ce que mwana mobali d'abord tu te dis d'abord on a il paraît sur 27 ans. Bon, yo a 27 ans. Armstrong so ana Muswahili par son a 43 ans. Arsenal yo pose 47 ans, il y a pas de problème, 47 ans, attends 43 ans. Oh, biso to yebaka mobali nda zalaka mokolo ya mwasi. Yo lobi omona na réseaux sociaux. Olingeli ebulo komiti na poto, bomeli Makila. Oza mutu ya monde wana est-ce que mobali awe ko finga ko bimisa ben sanité ngo bimisa ben sanité wana et pesinga mutu ko so. On va en parler dans cette émission mesdames et messieurs. Enfin et banaye ko raté après hippodrome de Vincennes Yaya o irata qui est sombele suka bisanga plus de 40 000 places n'est-ce pas sikabwe les vieux quoi d'accord man Kofi Olomide yé akobeta sikabwe na stade Roi Baudouin na Bruxelles. Kasi eloko epesi mutu ko swa etuki mutema na biso balobi Kofi Olomide apesi prophétie akokufaka la mingi te. Ba prophétie oyo ya bino ezali kopesa bato mutu ko swa prophétie oyo Kofi Olomide akokufaka la mingi te eza pasi tolobama prophétie wana awa sur liwa ya Kofi Olomide na émission ya lelo. Voilà. Osimia limeti pembene sase papa suweno nini babo makamoto na petro te polamba na babola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wano bomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokweya mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo
nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana, shitakwacha pelende wenjoro yangu, dans mon cœur tu occuperas toujours la première place. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokoye Télévision bisika nyonso tubozwami. Merci na confiance pe fidélité. Bozali ko continuer ko pesa programme oyo Radio Lokoye masolo epai wapi chaque fois tokutanaka ko solo la makambu oyo ezali koleka na communauté na biso africaine mingi ya biso batu oyo tolobaka lingala. Komona ngai Fiston Pelende tata ya Sedek. Soki mbali boso otala biso tosenga kana yo osabone. Soki osabone ko bosa na ta soki mukete ko fina cloche notification pona orataka ba programme na biso ata soki mukete. Yaya. Epesi mutu ko swa. Mutu na ngai esui ti elembi. Ya wana lobaki désormais un sous soto koksi 10 000 abonnés kaka na TikTok to bandi ba live na niveau ya TikTok. Parce na niveau ya TikTok to pesa o chance o mati o lobby o pesi avis na yo. Rappelez-vous biso awa ezalaka ben sanité. Biso awa ezalaka nde argument. Loba argument yaka l'argument na o solide oyo ekosala ke et convaincre batu. Mais biso awa ko finga il est kakana yango te. Je crois boyebi yango ba norme na biso awa na Radio Lokoye Télévision. Ya to komanda liboso na prophétie ya Koffi Olomide. Totai na tande wike ndeko moko aleki apesi prophétie alobi ke non les grands mopao les vieux quadra Koraman on a qui les vieux hippodromes de Vincennes, c'est comme les vieux stade Roi Baudouin à Gokufa. Kalamingi était awa. Tu as beaucoup de ceux qui a obéi à stade Ango Roi Baudouin. Il faut akufa. Ba pesi prophétie. Bino batu ya ba prophétie oyo. Tu sais retourner rabino jour ni prophétie, ou bien prophétie jour date, na date exacte oh guerre ko si là. Bon pas prophétie on a te. Prophétie na bino ça la ra pour la bateau ba mona makasa nkembo. Pour la bateau mona ma quelque chose. Prophétie na bino ça la ra pour la bateau ba yebani. Ikambute prophétie ya Nzambe papa ya kayango te ngana koloba te ya mbona pesa maloba et pas ya fana liboso ya vieux quadra Koraman totala no ba prophétie oyo nde ba lobi ba prophétie ya vieux quadra Koraman et bon tozonga ya ko palola sikabo tolanda prophétie oyo suivez. Koffi Olomide est en danger. Apparemment, le quadra Koraman va bientôt mourir. Sa vie est en danger, surtout s'il ne se répand pas. En tout cas, je demande au Kofifi, le fan de Koffi Olomide, de prier et de demander à Koffi Olomide de se repentir parce qu'il va bientôt mourir. Ça ne vient pas de moi, ça vient d'un serviteur. Écoutez. Dieu m'a parlé de Koffi Olomide. Concernant Koffi Olomide, le Saint-Esprit m'a amené dans une vision dans sa maison. La manière dont je vois dans cette vision-là, j'étais comme dans sa cuisine, mais j'étais à l'intérieur. Mais il y avait une porte qui était ouverte juste devant moi, et lui était à l'extérieur. C'est comme ça que je vois dans cette vision. Il était à l'extérieur. Mais je voyais Koffi avec des crânes rasés. Alors pendant que j'étais en train de regarder dans cette vision-là, directement, il y a eu comme un changement. Je le voyais debout et directement, je l'ai vu dans un cercueil, en même temps, instantanément, dans un cercueil. Et le Saint-Esprit m'a dit ceci. La mort est sur lui. Cet homme, la mort est déjà décrétée sur lui. Je suis en train de parler de Koffi Olomide, la star congolaise. Nous devons beaucoup prier pour cet homme. Parce que de la manière dont il est pour l'instant, s'il mourait à cet état, il sera condamné à la mort éternelle. Nous devons prier pour son âme. La seule ici pour lui, c'est seulement de se repentir pour que son âme puisse être sauvée. Mais ce qui est sûr, la mort est sur lui. Qu'il puisse se repentir. Le Seigneur l'appelle à la repentance parce que la mort est déjà là sur lui. La mort est déjà décrétée sur sa vie. Alors que le Seigneur puisse avoir pitié de son âme. Parce que la Bible dit que la volonté de Dieu est que tout le monde puisse être sauvé, qu'aucun ne périsse. C'est ça la volonté de Dieu. Qu'il se repente et qu'il revienne à son Seigneur, qu'il revienne à son premier amour pour que son âme puisse être sauvée. Mais j'ai vu Koffi Olomide dans un cercueil, mort. Il était sans vie. Prions pour lui. Vous avez parlé de Fally Ipupa, l'autre star congolaise. C'est la même chose avec Koffi Olomide. Il y a la mort sur eux. Intercédons la même chose pour Koffi. Nous devons aussi prier pour Fally Ipupa, pour sa repentance, afin que son âme puisse être sauvé.
Alors, ce message est-il à prendre au sérieux, oui ou non? On soit bref et rapide. Julie. Ah. Bon, lorsqu'il y a une prophétie, il faut examiner, retenir ce qui est bon et rejeter ce qui est mauvais. Parce que lorsqu'on parle de l'esprit des morts, on peut parler, quand on parle de l'esprit des morts, on voit la mort. La mort peut être spirituelle, ça peut être matériel, ça peut être Lui, il voit financière. dans les cercueils, donc c'est une mort physique, clairement. Quand on parle de la mort en général, on fait allusion à tout ça. Maintenant, c'est à prendre au sérieux, oui ou non? Julie répond à la question. J'ai dit ici, il faut examiner, parce que dans son message, il a aussi donné la solution qui est la repentance. D'où Kofi doit se repentir pour être sauvé et ne pas mourir. Bon, pour moi, ce qui est sûr, les deux, que ce soit Kofi ou Fally, parce que le message sur Fally aussi, ça s'est quand même multiplié. Hein. Les deux finiront par mourir, on ne sait pas quand. S'il a vu la date, tant mieux, on est tous mortels. On est tous mortels. Mais alertez quand même Kofi Olomide, il doit se repentir. Voilà. Malamoko na keko ya mapona bino, mon ami personnel. Mobile, il y a troisième première dame. Maman Kofi. Maman Kofi Kongolo. Au moins, il y avait quoi d'accord à man, ou après si professionnel, on fait la minute TV Kofi. Ça combien à stade, on ne sait pas. On a bien la voie digitale, 6600 volts, cabine à courant. Ce qui est tête mais tiens les beaux gosses au krangamate. Ce qui est boy, bâton tono, bas soudé. Mbote honorable commandant Kongolo Anderson de Djobo. Mbote honorable président Fiston Pelende Tata Sadek, mon ami personnel, mobile ya mama Rina Pelende, mama Oyo Akabaka, koleka mama Denise Nyakero, pe koleka mama Olive Lembe. Baïba kolanda biso, mbote la bino. Merci beaucoup. Toyena lombango pena awa tokokaki kolekisa yango ndenge wana te. Tolandi mopao mokonzi lobi, bato babengi biso nde ya kobenga, benga honorable commandant ya koloba nanu commentaire na ezali nini pona vie arobeta concert baike balobi vie pasa silia azokoka te vie na live mobimba salika soba 1000 personnes 1200 personnes asuka na soki 99000 personnes bamba bazalaki na ligne Kofi Olomide sala 59000 personnes na ligne et pesi mutu ko soa ba question ba tuna kié azali ko kima on ne sait pas kutu ndenge alia wana Armstrong a enregistré vie donc ali ko fana niente qu'est-ce qui ne va pas vie sa sili akene ko bete ba concert avant wana to tu komona prophétie yango obimi awa alors to pêcher pendant temps maniola yango très bien prophétie et bimi vie avant aba dans le makambu oyo ya stade roi Baudouin asi selon le prophétie profession no mona ondeni honorable commandant congolais de Djobo. Voilà, merci bien honorable président. Na évité et le bas yo moko ba prophétie bimaka na bato basala kantuko bianza. Ba pasteur oya lelo na lobby. Ba frère lelo na lobby ba kuma ba pasteur ba prophète oyo baza ba venturier. Vierambo d'ici là azo 70 ans. Muto abota maka akoli à vivre à cette époque naïe et puis à Kofi. Yo muto a déjà vers le soir de sa vie. On se les prophéties que non à Kofi au monde na cercueil. Bandiko tata bino mo vraiment ata lo que non ce qui m'a alana ce qui m'a kiona comment on peut te permettre aux prophéties na muto mkolo boye sans prophétie wala to là le ton boto la non vient la mouki te vient Kofi. C'est normal pourquoi parce qu'il a vécu 70 ans et ça moukete yo aux prophéties sur Kofi Olomide bandiko ba tu reçois la prophétie on doit okufa lelo comme si batu ya ba jeune garçon mais on doit sa coalition à Kofi c'est normal mais la prophétie on otali yango honorable prophétie ça kaka Kofi te ba biye na petit na ye ba na fanjo pe bango de ba okufa alobela ka fanjo kala esimate erata ezwate efanjo bimisela ka o akota monda nini ya soki ya nini pharmaceutique ba pesa biso ba nini ba nini ba benga ba nini lodge o fali akota bona boy ti lelo succès ba kisamana ngo fali akufate aya okoma na vie rambo atika
atika aluka ba jeune garçon baza bela pesa vraiment professionnel liwane to ba to yo mutama pas so jeune garçon kufi vie Rambo ata kufi lelo eza vie Rambo eza Evolo Joker eza linyo kalongo eza bozian jina ifonge so ba kufi c'est normal parce que ba koli déjà ba to mususu ba kufa ba kuma na ba âge na bango te siko yo zo prophétie apata punya prophétie ezangantina prophétie ya lukuta. Je dis et j'assume que la prophétie est le kuta à mon élo côté. Ce qui nous a malaki c'est le qu'on a azanzambe te mutalaki makambwana. Azuluka moyen azuluka lié bani azuluka batu bacheka. Aza faux prophète. Ngana de bien aza faux prophète. Honorable président en 1990 na otanga na 14 octobre et pas bossé kota na 15e rue. Na masala ngai Silva Montayo de Boli. Petit frère, il y avait Fataki Deboli, cousin, il y avait Rambo. Et ça, le pasteur, moi, il n'y a pas vu Rambo. Chaque fois, il y a vu Rambo avant dans la bandale. Pasteur, il n'y a pas vu Rambo. Oh, il y a vu Rambo, il faut bon, il y a vu Rambo, il faut bon, en 1990, s'il vous plaît. Pasteur, il y a vu Rambo, il y a vu Rambo, ça, il y a vu ah, n'après ça, on n'a pas ça. Appuyez-moi ça. Tout le monde a joué un sous, le Bokenen, on a été, je me suis Exacté, passe à reprendre l'église, mais aller $100, ici, au moins, il y a Jesus. Maintenant, 1990, il vira mon bon one. C'est que nous avons malaki, c'est que ma maman parce que 1990, il est 2026, il me semble que 36 ans, vira mon bon one. Donc, mais est-ce que vira mon bon one, te na ndenge ya bongo so comme pasteur ba so ba témoignage c'est voilà na 1990 na système et kenyangi boye comme mutabongo na pesa ba témoignage vous vous rappelez encore oui ouais donc il fallait commander on a vu Rambo fallait bongo na aba na pesa ba témoignage banda wana si lelo 36 ans bana bota ma ba kolo ba bota via Rambo bongo na te avant pasteur te donc prophétie wana zwa eza lukuta to ba isango ya muto lukuta oyo aventurier moko boye lokola ba Francis tatu oyo ya ba shaka ba prophétie moko un pasteur ozo lo bakeno obengi mondimino ngono nzamba la kisenga osakena hotel mo na Gombe bolongo yo la serre boye bokena hotel mo na Ngiringiri na Birimani c'est un mensonge ba blague wana ba sale blague ba j'ai pola na ya osala na bandimi wana donc oyo moto aye oyo keno Rambo nzamba la kisi keno Rambo kufa lukuta Rambo déjà vécu son temps oyo asala la vie na ekoka so akufi lelo oyo déjà la grand boule tori pour le laté liwa to le la mais il faut to sepela parce qu'il a vécu pendant longtemps batyo so faire na ba na ba âge wana te donc moto oyo faux prophète oyo prophète ya makiona prophète ya nzala prophète ya escroc apukende kometa ba shit kuna atikala biso Rambo kimia Rambo la président ya ba sataniste te Rambo président ya ba païen te Rambo président ya ba kadi mpemba te yeso nzamba la kisi aibisa nzambe papa nzambe la kisanga moto mususu prophétie moto mususu mais ya Koffi Olomide balobi za lukuta. Merci beaucoup. Voilà, honorable commandant Congolo Anderson de Djobour, analyse na yo sur sortie médiatique ya Koffi Olomide lobi ezalaki ndenge nini ebele babino Koffi sortie médiatique moko raté alobi rien d'intéressant batu kutu balandi ete ezalaka annonce kaka ya stade Roi Baudouin mais message ya malonga esalamaki te résumé nango lecture na yo sur sortie médiatique ya vie quadromone yango ndenge nini. Non, na habité congolais alingi na vie na yebi yango te. Rambo annonçaki makambo live na ye akopesa biso message une belle nouvelle. Apesi biso belle nouvelle toyoki yango tosepeli na yango. Vie oyo azoi bakal na hippodrome de Vincennes akobetela biso stade Roi Baudouin na Bruxelles. C'est ça, c'est une bonne nouvelle. Bato balingi vie asala nini. Aba na beta bashit non biso ba fanatique na neto sepeli biso ba autre nga bonne musique to sepeli via robeta stade ba comprendre degré à concert ba comprendre degré à koyemba ba koyoka banzembo oyo via beta pendant des années comme ça ba ressentir niveau ya ba concert na différence mais balobi dans la particularité na ye nous sommes dans la kobina nous sommes dans la kobeta bashit nous sommes dans la boye biso chez nous c'est la bonne chanson de la bonne musique
est-ce que c'est vrai que vous allez belé ou verra ma bersa mité ma biso pendant banda pour moi na biso tile to kola to za na vie rambo to ra vie rambo alors tant match biso événement on est boye stade Roi Baudouin na Bruxelles il faut to se payer na yango alors bato balinga via ça l'année est-ce que c'est vrai que est-ce que c'est vrai que c'est comme bakambango nde balobi kiti me baluka 4 me baluka kiti to pe 9 me baluka 6 vers là qui yemo ba aller suivre les guides mais c'est comme si yeba ko guider siko pa efanjo hein efanjo a be stade vient pas au stade efanjo a l'équipe live pe na télévision vient pas l'équipe live donc fallait comme la Xanzela vient comme la na sima lecture na plus voilà merci beaucoup au moni na éviter ce qui fallait nenga zali wana acha concerné yango via la naïté fali pupa muto la kise biso koma yu arena ezala verambo fali rolanda yango après asala bakrobasi na sala na baninga na ye basangana mpona kotia bakale basali yango via ye kotia concert ya hippodrome de Vincennes ntango via tiaki concert ya hippodrome de Vincennes fallait programmer stade moko te si je ne me trompe pas fallait faire programmer stade moko te via muta programmer concert ya stade de Liboso tobonga si stade na biso boti tokomi na suka babeti biso 12 alors si mais c'est que honorable peut-être makasi kolega vie via te stade ti hippodrome simbite peut-être akangie niembes klebo esimbite akangie niembes te aza makasi kolega vie te omoni mokili ndenge ezali boye balobaka moto aza fort il faut abenda vers les hauts bao baza faible mais yo soko ozomi prétendre que oza fort oza kotia baninga bakala ozolinga te babeta liboso na yo tika bango fala tika bango babeta soki via zali kote fala batika beta stade hippodrome de Vincennes tout le monde via a raté yango poto comprendre que via aza faible mais soki via tie libaya la France pose la ranani ya Macron allez ok bon annulé concert wana bozobanga botika ye beta comme ça totala niveau na ye bozobanga ni France ba nimba tebno niembe chabo bomo kima na Belgique et comme la Belgique comme base d'abino to la kisi bango ke bino bozo kansake mokile soa na France donc mokile soa na France te yo bien poto ka les arabes Bruxelles les arabes Belgique les arabes France te oui bella France ya ozonu pemba bana poto ka ba na vina Belgique ouais tango bana ya Kalina bana matongi bazokende poto ba Belgique na Belgique ouais ba benga ba Belgique voilà série wana Paris et c'est le côté donc ndenge ezali wana na Belgique bacongolais bazali baoya na France baoya na stade bakotoni sa stade bakotape France bakoya donc biso nde toza boye awa toyaka totalaka motu te omoni na makambo ya Congo oyo ya ndula Congo motema mabe moko ebotama oyo biso tokocomprendre yango te ntango akala bafanatike bazali partage vive la musique okende concert vive la musique babete c'est vrai basala binene ezali te na basala miki oyo baza kobeta wana à l'époque bato oyo bakendaka na concert vive bakendaka mpona batalaka bazalaki te ozokende bozobeta donc représenter forme bien habillé donc ezali koleka nango ntango bango bazobeta ndenge wana kote mpe osentir zaiko aza kobeta mpe kote na ye esika oyo wapi aza kobeta mpona nini kolakisa makindo donc ezalaki des camps différents oyo bakoki kocompare yango te merci beaucoup voilà merci beaucoup je crois message clé oyo fanatique ya liboso ya quoi d'accord mopao mon ami personnel le commandant Congo de Djobour a expliqué que vie alekaki live ya lobby kaka pona annoncer stade Roi Baudouin. Alors tota siko modalité ndenge ko pesa ndenge ko sale masika boy honorable question suka pour avant le comment sou marambu ya vie est-ce que honorable là voilà je crois là où il est la connexion lui fait défaut. Il pourra revenir à tout moment, mais cela ne nous empêche pas qu'on puisse continuer, pourra revenir. Il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de souci pour revenir. Bon, je disais ceci. Message Zaki Angwana. N'a habité totika la polémique mukolonini. Polémique est aussi la mukolonini. Polémique est aussi la mukolonini. Voilà.
Voilà, tozui Mama Yolande Balongo la télévision. Mama Yolande, mbote na yo. Kofi Olomide live na lobby, lecture na yo pour la live wana ezagi ndengeni. Réussite totale, hein? Bonjour, bonjour Radio Locale Télévision, bonjour Papa Fiston, bonjour Commandant Dexton, bonjour Nabalien surtout, bonjour Aline, je m'excuse beaucoup, Nazaki na téléphone, tant Wando Benga, Wando Sola. Yeah, oui, ça va, hein? Oui, ça va. Elle est très bien. Oui, elle est très bien, ça va vraiment. Viens annoncer stade, hein? Stade Roi Baudouin, Robert à stade, hein? C'est ça que Commandant Dexton. Viens Robert à stade Roi Baudouin, hein? Ya Simba, ce Simbi to CP là, ce Simbi to CP là. Des fois quand on a na mona et pas Kofi Olomide, il y a ça raso qui fallait à Saliboye, il faut la tête. Au moni makam sorti médiatique il y a Kofi lobby, oui to se volé ba fasté. C'est parce que fallait à lekaki. Oh. Ce qui a sage, il ne fallait pas aller après Fali. Il fallait pas aller après Fali ou soit alinga qui a zélaté après un mois. Au Monica close boy une semaine et ça qui te retire. Mais viens annoncer un moment d'accord Mama Yolande. Acha annoncer qu'il y a avoir information qui toko. Maman Manuela qui ko annoncer les biso makamususu. Oh biso to zela ke zaki makabazemi. To zela ki makabazemi oh Manuela lobaki. Zemi anani? Manuela ko loba makamazemi ama ko finta tinela ba makamana bia libi makamana na ndenge na. Te na ndenge na yete yaya to za batu ekendi game ke na bongo. Balingi ba koma actualité ya Fali. Te boti ya biloko la mama. Manuela honorable Simba. Honorable Simba. Ko fi benga Manuela pa Manuela ke no annoncer que Sindia na zemi. Commandant Dexon, tolongola omoni botuningai sorti médiatique ya Kofi lobby ndenge lekaki na sala critique ou bien na lobby bien que lekaki bien parce que na tala kiango mais to se volé ba fasté Kofi le loi comme lâche Kofi comme resolo na n'importe qui Kofi a dit valeur na yete a dit grandeur na yete yango moni tout le monde se manquer na yé parce qu'il est lâche. Oh. Mais Mama Yolande. Mama Yolande. Kofi a lâche à osola n'importe qui le rôle banane. Géraldine a le babilo ni pour na Kofi. Na poids ya Kofi est-ce que Géraldine a encore le babilo ko Géraldine a le bas pour na Kofi? To kende to zonga. Tolongola ku Karine Mokonzi oui c'est normal bazara moi sina mobile ezali kama batba mona na mitakala Karine Mokonzi après ça Kofi 48 heures soki Kofi ameki a obimisa ba vidéo na bango na hôtel Kofi a leka senga Karine Mokonzi pardon yo ba molo est-ce que Kofi na quoi na ko fola na ba Géraldine Manola qui toka leki Géraldine na musika Mama Yolande. On a la vidéo, viens ramasser la Karine Mokonzi, pardon. Oh, c'est là ma Kongo, yabite. Impossible, exact. Karine a sala ba fantir na yana boti azo le côté Karine, est-ce que Karine a l'image à Viram? Azanango, Karine a la kisa biso déjà hôtel Babilo, Babinande a latara Babilo ka Kofi. Na tuute babilo a profité chenet na ka chenet mo la tana ko fika mtana na mukili papa Nelson botika kwa na tuniyo na zaki motema mabe na ngena boya ngo mais na ina profité yo za mtake hivi wewe unakamaluta na nini Radio Locale Télévision dès le Kouta. Mais papa, c'est histoire, Aza koni papa, ayebi, atala rappelé ma collègue nae, oh, bah ça, la analyse, Mama Yolande, Mama Yolande, Simba. Bon Simba, bon c'est là. Bon c'est là. Mama Yolande, ngala yebi ke Kofi alobaka, mais Karine alobaka awa kiasa ma vidéo, arobimisa sile to bona abimisa ngota alobaki yango wana si ba se réconcilier alobaki yango wana si ba bongisa mais tangu moto epelaki
ata Kofi alekaka directement te atindaka ba Sandra Kazadi basenga Karini pardon baboma moto mais honorable aboma pe aboma dioka Kofi akowanga na boma siko bavuwa na ye moko azo critiquer mwasi ni amwana musala so benge l'autre là azo kumisa Armstrong mwasi abongi na ye wana na ba propre na ina elateli na ye ani awanga la siko vuwa na ye et c'est la honte. Eza soni makasi na niveau Kofi. Mais voilà Armstrong il a trafiqué maman. Il a trafiqué. Armstrong alegisi ni ata yo moko oyoki yango te. Ba trafiqué yango. Ba trafiqué voilà mama Yolande. Nazotindela yo. Ba trafiqué yango. Mama Yolande. Tina voilà rapide awa. Tina ngo awa toyoka ngo rapide. Tina ngo awa toyoka ngo rapide. Tina voilà kana numéro oyo. Bon tozaka awa zana chango Kofi plaira yaya. Tiango tia toyoka. Kofi plaira. Tiango toyoka. Kofi ason lela photo a Armstrong aobenga mwana musala l'autre là. Yaya. Zana lukango to chango awa yaya to chango awa. En attendant mama Yolande aluka audio commanda. Oyi ba muna baki awa. Kevia komi Rolanda Fali e fanjo asali e pasali asali oyi mama ni parle bien ngo. Asali mabe yango wana. Elo asali mabe yango wana mais asala ni ngae eleki kitoko na sepelela ki nango. Malgré ba omoni solo resopie na no liboso na niveau na ye ba vie o Fali a beti na ba vie o ya beti esopi Kofi. Na niveau ya Kofi akwe ko beta ba vie wana te. Il faut air moro atika rapende à distance ya ina Fali. Il y a sa papa Fali à sa moine. Qui lelo se ba Fali. Biso to landaka Kofi parce que toza déjà ozomona ke to kola na musique à Kofi. Avant ba Fali ba ya wana c'est Kofi Olomide. Mais mama Yolande. Kofi a ce droit à prouver te. A droit à prouver le côté ça ça déjà surtout non. Faut comprendre depuis. Mama Yolande. Yes papa. Est-ce que na makambo viera molobi oyoki makambo Fali bona non a critiquer pe Fali au moins que biloko mso alinga so msesu guerre ya makama Gims na tuni na lobby viera mo akolo baso ko mona nite ya Fali te. Maman Yolande, c'est là que l'audio wana. Je crois maman Yolande connexion est comme un problème. OK, oh mais ma polémique. C'est là que audio maman Yolande. C'est là que audio. Mais so batuni e question ya Fali azo ke na maître Gims. Maître Gims c'est Rosane de ato intérêt qui m'a maître Gims. Maman Yolande, tia audio ya Kofi. Tia audio ya Kofi. Zana chango. Zana banana na wa Karine po kana pasi no de Karine o pipola e. Il faut se taper à Kofi de Mbaka mutema na ngeka Kofi na oya. Papa moi 70 ans bazuba. Il faut que ça la para na ni quelqu'un qui Kofi côté non joie pour dimanche na para. Na muselu manga so Kofi lo bina conscio e. Neza biso yaka benshi na foot lo tento bina na podium moi nga signer o signer sindi tonga. Et tala Kofi o mwana wanga na tata mwa mwana oya e. Bon, Zana poussera dans place wana. Madame Olomide. Dans ça la yo. Zana luka wana. Otozo melina. Zana sigona sima. Oga kubibilisa danger. Tiko danger loko yo kumisa. Zana luka wana ngote. Bongo yango na moyo na sezela. Bongo mona bino mo niveau arabe ya yango bolanda ngo biye yango makambo kage na lobi sanga Kofi Olomide bolanda nanu makambo Kofi Olomide ana yango yo landa ngo ko mata de soni Mais tu as raté.
Bon, maman Yolan, tu as caté le temps passe. Expliquez-moi ça. Kofi alobani ni wana. Yo loba Kofi alobani. Maman Yolan, pesa biso résumé. Kofi alobini na audio wana. Olobi ma fiso. Tu as caté. Pesa biso résumé. Kofi alobini na audio wana et puis comment aloba. Na audio wana Kofi alobi boye. Sorry. Kofi alobi boye. Azoibisa Anna. Il fallait aya na concert na yewana o erataka na hippodrome alingake makasi aya azo azana mbongo na ye ana mbongo ne abanga sindite atangoma sindikuna parce que atangoma sindikuna ye nanga zabo mwasi ya baguna ye ezande Anna koki jamais kozala nani gauloise ye aza kofifi ya makila parce que ye azose do Anna aza mwasi penda oya reva na banzoto na ye na kolata na ye na kitoko na ye siko Anna zoloba te se Anna ngane nazabo na beta kala ndo mona ngabo na sala kala magoda asala magoda te asala ngo kala yo za pena mwasi o pena ke no. Est-ce que Kofi na audio wana atanga komba Cindy Simba mama Yolan Simba mama Yolan Simba nanu. Est-ce que Kofi atanga komba Cindy kuna azo benge l'autre là. Bon, pourquoi ça va bien l'autre là yo confirmer la Cindy l'autre là landa place at koma Cindy koti a benge l'autre là akoma déjà ko salela Anazua akoma déjà kosalela Anazua a comprendre que Kofi na Anna baza na relation mais ye nga zabo etali ete Anna komaka mwasi na ye afutele ba hotel ba novanda yara ba mbongo ne bele soki ekoyinda même na réseaux sociaux a signé yango ekoya eya bon Simba Anna lobi na za prêt Simba yinda o ba moninga na yo o likabuboe etalinga te parce que l'autre là déjà assez à comprendre l'autre là on a des bons msala maman Yolande Simba honorable oyoki maman Yolande honorable président Batika Anna za na mbongo te Anna za pauvre nenga zali wana donc yena Cindy aleke na mbongo musika donc bien mo na tango te ata une minute te ya kolobala Anna ke yo ozana ba mbongo no kopanga lo mote aza pauvre komanda lobi na ete ke Anna za ba mbongo Kofi na aza na mbongo na mbongo na ye mais Anna zo boya ye Kofi na ba mbongo na ye mais Anna zo boya ye Anna za mbongo te Mama Yolande Anna oyo boya fiera mbote na vini ata obanyango banda lelo tilobi akoboya te komanda ngana otindelo ka video wana landa na otindelo ka yoka yo ka babilo ka pambala mwana pauvre moko lokola ya oboya koselo midi na vina mwana pauvre lokola ya oboya koselo midi na vini banda bota matia komi na ngaboti mwana kizengi nenga za mwana na kizengi wana ye akoko atala mbala tilo wala Kofi oza papa bana te oza papa bana te botika bilo mususu pardon bilo mususu pesa kama valeur te bon tozolo ko bayeba na ma réseaux sociaux botika pardon likambute to sala boy to yebi ke vie ayaki na sortie médiatique on a annoncé date ya stade akobeta na stade Roi Baudouin le 11 juillet na stade Roi Baudouin na Belgique. Félicitations, il y a pas de problème puisque tu parles maman Anna awa toi en time maman oya Andy so Andy mama Yolande analyse d'ailleurs par rapport à makambi Andy na Anna au mona ngunrening est-ce que ça ya solo ya lukuta Andy oyo pe mutune ça la bien te il y a ça son à 27 ans il paraît que Olinga Anna moi il y a 47 ans sur 43 ans bon yo na lecture na yo makambi o ezanini omoni likambuta moyaki na ebandeli live wana na zalaka nango live ya mama Kongo wana tango Andy matata na ebandeli na ba émotion na yokaki Andy wana mawa na mona ki penda Anna asali mabe makasi koma yona luba biso 49 mama ya 49 na mona 27 ans okoki dia ko bota ye et puis kono okolesa makila eza kitoko te na mona ki penda mabe omoni kande balobaka juge malamu ayoka ade matoi wana live ya liboso ya mama Kongo Andy ye moko akomi ko changer maloba et akoleka bo aleki na ba panel combien siko eloko ngale ko comprendre Andy
eza nango makamba kisi te kisi eza wana te ede koyeba kobalola loketo koyeba musala eloko ekangaka mobali na vie ya mwasi ezaka musala eza bote te bote ya libanda na bote ya kati ekokani te omoni ngai moko na mwana na nga moko ya mobali pe kaka age ya puberté mwana ndeko na nga age ya puberté akenda kobima na mwasi moko bopeka ya mokolo ya makasi te eza neti exemple ye aza na 20 ans azwi mwasi aza na 32 eza 29 ans ozomona mwasi wana asabota pe ape na expérience me ye ake monani azalaki chasse mwasi ya liboso ye wana me mpo na libala wana ekabona ezalaki problème donc mwana ki odécouvrir na bilengi na makambo nyonso mais tant que baparent bandeko tosalaki tout possible ya kokata libala wana mpo na nini mwana azalaki nano moke esala makambo ni andi eza vertige makambo amoni epa anana na mona yango te bolingo ye azwi epa ana nano azwa yango te siko mwasi aboyi nde ye anda aboyi nde andi nde ekomisi andi vertige bilobaloba me na subasuma makambo andi wana eza ebele ekoti na bapolitike ekoti na bapolitike yaya to na miniti oyo bakongoli mpe bafungoli mpe misi tokomi koluka tolandela yango mama Yolande explique sur muki andi yango aza nani aza na bambongo azwi wapi aza nani nasoka mama livre na kati kuna totala muto andi wana papa Fiston na bamonta oyo ezopima wana subasime eza na kati nazoyoka na kombo soki baaudio ya mama olive ala fane mama olive t-shirt na ya pamba olata toyebaki ya muta mbongo yo muto oza na mbongo me ana alatisa oyo bilamba mwana na ye akufa nazoyoka kombo mama olive ana mutuka $32,000 opesi $16,000 osombeli ye ndako bambongo wana ozwi wapi c'est ça le problème c'est que il faut kolandela mwana mobali wana aye mpe na réseaux sociaux mpona kodétruire bafille ebele to baza na eloko bango bazosalaka ou bien soit badistrait bacongolais mpo bango basala baopération na bango na minute ekomi sikoyo baketi mpe lisusu nazokomprendre te bamonte ebima wana yoka sikoyo toazana audio yoka audio ndenge andi yango azofinga degré impolitesse yoka naleki mibali tuyo bimaka na bango yoka papa sa koko oke kozwa kizengi mosusu ya mobali awa soki na Grèce ozongisi ye na Congo fi ya malédiction oke kozwa mobali mosusu ya gigolo oza na ye na ndako yo moto olesaka ye olambelaka ye ngai ndenge naza boye naza mobali oyo nabimaka na basi nga moto nakabelaka basi mbongo denite ebembe na yo tala position na yo lokola soso ebembe ya mama na yo bolingi na pete bapla bino papa Fiston voilà biso awa to permettra ba ngiro boye te na ngai bio kaka muke yoka ese mutu pena mutu akoza na comportement ya boye pena obino bozo côté là pena papa Fiston est-ce que mobali on na yoka kinanu deuxième jour ya ba intervention ya batu na nango je crois na chaîne nanga andi wana babia uta Afrique du Sud awa babi awa azaka pedula azaka deux fois awa azaka deux fois awa na ndenge ayaki kozoba kopi nde na ndenge akenda baplace oyo akenda nayebi mpe te keyaka babaka bato bayebi ye ya fimo ya Afrique du Sud nde amataki abi ayebi ye bien ayebi famille na ye mpe bien awa na Afrique du Sud deux fois donc ye andi alobi abale komona anaka eza comportement mobali andi alobi alomona anaka na télévision na YouTube alula ye banaka abana ko rêver ana sikoyo ya tie mbongo anje banda za na Goma il faut qu'on vérifie makambo nyonso eza terrain glissant na Goma kuna eza place bandeko na biso bakufa kuna na Goma ok Simba Mama Yolande Mama Yolande Simba honorable commandant mais totali pe vidéo yango ba vidéo wala tomoni pe andi yango na performance te eloko moko te lecture na marabout za nini performance pesate. Voilà, merci beaucoup honorable président. En fait, nous, la balance qui andi wana petit wana na moni wana okena mwasi wana strong wana déséquilibre ezali.
lobaka ndenge mama Yolande alobi ke non bambongo na ye aza na bambongo ndenge moko so aza bambongo wana mais ya kotia ke non soubassement politique eza te mama Yolande parce que eza kaka ke non mutu soki aza na bambongo na aza koduma akalikilaka te mais en réalité aza pena na po afii wana te. Sikoyo tozongi na point mosusu. Deuxième point ezali ke aza na mal éduqué ofinga mwasi babiloko azofinga na tala kutu biso na radio Lokole TV esika oyo wapi baparent balandaka biso na bana yoka biloko azoloba tokoki te tokati yango nayebi te bolingo ndenge mama Yolande azoloba awa jeune garçon akolinga mwasi ya mokolo akei mpe alango azwi babiloko azoluka azwi yango mais soki ekomi na ntango kelingi abala okomonaka akotika mama na mokolo akende obala mwana ya age na ye ou bien oyo aza na se ya age na ye mais nakambo ndenge nini ye fi yango oyo abima image ya basi moko bo sérieuse na baréseaux sociaux après akekutana na petit moko bo ya voyou parce que nga ata nasiliki ndenge nini naza na niveau te nakomana ofinga mwana mwasi babiloko oyo azofingi wana vraiment yebisanga bamaleki ya boye oyo ayaki na réseaux sociaux olingi mwasi ozali kolota ye na baréseaux sociaux oluli ye déjà en avance mais par après tala kote bakomi oyo bon ayaki mama Yolande ayiki eza ebele nayebi te eza ebele yango azoluka nini akoloba boye akoloba boti akolemba parce que ye ayebi te biso bato tozala na mondo toyebi yango bien likambo te peli moto awa okomonaka boye elali nango elali mpe esili tobosani ye donc ndenge azali wana akosila petit moko abimaka na so mobali ya carrière mokondi soki nani soki maître soki nani après fabricage soki nani baza benge soki maître nani yango soki nani ayaka boye alobaka awa esila aoyokalaka susu te c'est pareil à ces petits ici à se concentrer soki mwasi aboyi yo olobi oza na bambongo na yo bambongo oyo oza na niveau nango mwana mwasi alena azwa mobali ya bambongo wana te très bien vanda concentre toi basi baza ebele linga mwasi basi baleki Armstrong na kitoko baza ebele kende luka bango santi tomona petit mabimaka so santi babenge so centimètre so santi asila alandisa ba vidéo pour 4 5 6 semaines si asila donc yepe il a encore temps à se ressaisir à ce moment na a orientant pas mwasi mususu que akende pas mwasi aleki na poa boye pas petit tout ça se concentrer pena atelemi adindemi na porte boye alabi robimate pour nini po eza moke mais par contre moi sine mususu bazana ya pembe na aza mwasi point na ye donc à se concentrer na mwana ndayo to aza kitoko aleki Armstrong aleki na nzoto bene lungi na beauté mwana aleki Armstrong na ebita bimisi so photo na rapona kocha tembe na Armstrong ou bien Nicolas Sebiso bien ni je ne sais pas mais en réalité conseil on a repéré ça ils allaient que non aye banako se saisir aluka mwasi mususu atika mwasi na point na été mwasi na za mukole pa na ye donc ça ne sert à rien Alex Abangongane wana merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, bien parlé honorable commandant Kongolo Anderson de Djobour. On va passer à autre chose. Maman Yolande, restez encore avec nous. Tindele biso message moko awa fi oto mona awa sika mona télévision na bino fi oyo akufaki lobby na gare du Nord akufi na gare du Nord. Qu'est-ce qui s'est passé? Il paraît Mbandanaye akuta na gare du Nord atie mbeli alingaki mobali ya batu et kolo mobali akuta na ye na gare du Nord atie mbeli kombo na ye bapesi biso te madeko ba na France na Paris wemo na ndeko ngana wamone mwana muke na yebite soki ndenge nini mais na linga to sola mwa muke mwasi ya libala akekuta mbandana ye mbeli na heure nini 22h mwasi ya libala on suppose que heure wana ifalaki azana ndako n'est-ce pas soit réellement mwasi ya libala mais 22h okekuta mutu mbeli ata mobala sayaki mabe wana on peut se dire que voilà eza coïncidence bakutulaki na nzela mbala moko atie mbeli donc coïncidence c'est que mwasi ya libala oyo atambolaka na bambeli na kata saki asa déjà criminel mabe déjà bon ndeko oyo ake kolinga mobali oyo babengi mobali ya bato na prier est-ce que fi oyo ayebi ke wana azali mobali ya bato est-ce que mobali ayesaki ye te wana eza point d'interrogation misusu mpo komona mwasi na ndaku ozo parce que eza eloko oyo te mobali ayinaka lokola impolitesse epa mwasi soki mwasi na ndaku ozosala baimpolitesse
Moi c'est ndako propriété ça makasi te. Et qu'on pousse pour bali belé ba ke de libanda. To betaka yango awa na émission ya mikolo ngala honorable commandant congolais de Jobu. Moi si msoko mona ye na tongo aoke tika bana na classe na ba chaussette robe kutu mawatro. Donc mobala akomo komona mwasi na inkele na ndako akolinga mwasi ya libanda te ndenge nini. Et puis si passe ne batie mona mwasi o beli comme on va citer mais on va essayer et à reluka comme peut revenir mais ko empêcher biso te to loba quand même. Et on a pesi maloba et pas ya maman Yolande Balengo à télévision ba bomi fio yo et pas mbana na il paraît a tiembeli pour azola na mobile na 22h lecture na yo ça na pena neutre na et puis ça libala maman Yolande mais ça na neutre yo mo c'est libala et bisio mobile na la chérie mo kuna au moni pena noté mais écoute le coup na 22h au tie moi na batu mbeli mo na kufi. Est-ce que tu as vérifié tout ça lecture non le kaboza de ma Yolande? Ah papa fiston omoni mutu na mutu azaka na ndenge na ye ngai na terre ba mama mingi nga vraiment azaka conseillère mingi ya ba couple na ya ba surtout na ya ba mama na koki jamais ko accepter yango pe ko tolérer yango pe ko pesa message moko mo bato na radio lokole batalanda bino ebele tant que maman il faut na sala pena analyse oyo et ko pe ko édifier batu mususu oyo peut-être bazalaki na ba intention ya mabe basala yango te omoto mabengi biso déjà basi ya mabala uza mwasi oyoyo mobali pena kangi misu atali misusu te me aponika yo likona ngo bimisi mbongo na ye abali yo donc c'est-à-dire oza na valeur kolekata ba makango bazo rene libanda na ta 100 ata ba makango libanda ba lekio na kitoko aussi lotaka ke yonde babimisa na miso nzambe na miso batu na bisu ya famille na misu ya l'état donc c'est-à-dire que tout a tolo wana na kata ndako biso tona mibali na biso ba voyageaka neti ngai kuto 2 semaines chaque 2 semaines mobali na voyageaka donc avant na mobali na ndako tamusu 3 jours 4 jours engane na sa légitime mais ozo sa libanda na yebite. Mais naza na confiance à mobali nanga. Na confiance à mobali nanga. O lelo ata na moni exemple o na moni loko mora mabe. Surtout likambu ya koboma toko zokisa. Banda na bota mati na koli na komi na ajbo. Lisumu nzamba ko tangela nga ya koboma. Peut-être na kolo bake na longola kiseni. Mo makila mutu na roza nango yango wana. Ke o makila ya kotia mutu mbeli ya kotia mutu gilet na nangote. Yakoboma mutu na sala yangote. En tout cas, mwasi mama wana oza mwasi mabe makasi. Olukeli na mobali no problème. Bitako mibala ngo babala biso te po bazoka ba problème. Babala mwasi oyo azana ba capacité nyonso tu ya okota na kati ndako libala. Mobala bala mwasi te po bazoka ba problème ba boîte de lettres ba problème chaque jour. Non. Mibali batonda raté. Oko sala kitoko na ndaku, oko sala respect na ndaku. Oko sala ba qualité nyonso. Kombo ekolo pantalon, nzamba sala bango ndenge moko na bisote. Mais aussi longtemps kaka ba valoriser yo. Yaya, bantela ba za ebele libanda. O ba oluka. Mibali babala bango. Ba ozwa te. Biso basi ya mabala. Te ba rôle na biso. Toza wana suivi ya mibali te. Couple na couple sa ndenge na ngwe marchaka. Omone tinga couple na nga. Ngana mobali na nga to simba na ka ba téléphone. O esala magate. Ezaka rare ba couple loko ba couple na biso. Mibale bele balingaka basi basimba ba téléphone na bango te. Mibale bele basara ba code ba téléphone na basi ya mibale basi bele basara ba téléphone na ba code mbali na ya mibali na bango te. Mais ngana na code ya téléphone na mobali na nga. Ngana salaka mobali na nga uti voyage ye na zu téléphone na ye nako na fungoli kodi na ngamoko na bandi kotala nyonso mais atane na talaka soki mukolo na kokutana na eloko mabe na ko réagir bongo te jamais pour le respect de mon mari
confiance oyo apesi ngai ya kopesanga code na ye, confiance oyo apesi ngai ya kosimba telefone na ye, akoki mpe kosala erreur. Donc mpo na respect na ye na protection na ye tokobunda na ndako, tokoswana na ndako, tokobeba na ndako, me ata nde tokobebala na ndako mopaya koyeba ngo te, meme bana na biso na ndako bakoyeba ngo te. Soki nakozala na kanda na ngai ebanda osuka na chambre parce que nasalaka ngo mpe déjà kanda na ngai esukaka na chambre, biso tosalaka mpe aire moko une semaine mpe ya binemi na biso na chambre na salon omona enemi na biso te eloba na kutu bakamoka donc tomona papa na mama baswana te bakunda te me tozalaka binemi na chambre, me binemi yango mpe yaya biloko apesela mbongo napimelaka ngo te, me toza binemi biloko apesela mbongo oyo apesela nga valeur yango ezalaka na enemi te, tozolobana te, me ntango asengi napesi tozongana binemi. Soki tomoni kake mutu azalaki mabe asengi pardon tozongani normal, binemi na biso suka na chambre na salon to binemi so bato baza te totala TV mutu amna kwene soki batuka mutu abeti porte tozongisa ambiance tolobani tozongisa ambiance pour ne pas que batu ba comprendre makambo nini oyo ezolekela biso. Yango moni biso na foyer na biso toza exemple makasi na couple na biso epi tozora bato ebele oyo biso topesaka baconseil parce que bato ebele do batiraka biso to balingaka bayeba tovivra deni, mais on a des problèmes. Yo mwasi ya ndenge nini okende kotambola na bambeli na bagilete yango mobali yango aza propriété privée ya yo moko wi po abali yo aza propriété privée ya yo, mais mutu ope tamso oki otya mbeli peut-être tamso paza likangu na ye te. Mibali na biso lelo toke tozonga baza mpe na baami d'avance na bango bakola na bango lokola bana basi, baza mpe na bakolege oyo batravaillera na bango lokola bana basi. Est-ce que koki kozala zuwa na mutu nyonso eza basi ebele mpe basala baerreur ya bongo oki osala zuwa na mutu aza mpe makango mobali na yo te. Si réellement mwasi wana asali arte ya modèle wana il faut bakondane ye, aza mwasi mabe yango moni mibali fo kotala mwasi mpo kokobana mwasi eza nango kitoko te biloko tolobaka ngo omoni basi biso komona aza vilain aza mpe salite ka nde tosalaka badebango, me mobali wana kimake te azalaka na ye parce que ayebi oyo mwasi wana apesaka ye salite mabe te non salite naopesa exemple salite mpe mabe salite ezala obondoki Mama Yolande alobi bien afandi kimia pendant nazolanda nga bite lelo pena Mama Yolande aliye makambo aliye pela tongo alobi bien asa mama nakoki kosoutenir omoni divorce eza mabe divorce eza mabe divorce bana bazomoka basiti oyo kobebisaka ake no ye mwasi ya bosoto wana no place oyebisi ne yango wana nolobi bien liboso nabebisi te napesi baexemple mwasi mosusu etie bosoto na mabe omona mobali mosusu aza na mwasi ya mabe na ndako vilain pena boye bateke mobali wana kangama ne pourquoi boye bite mobali mobali alandaka na loka liboso eza nzoto ya mibale mobali nyonso alingaka respect mobali nyonso ata mobali azaka baba lobaka te yo mwasi oza tchaku ndenge aza tchaku boye nga mobali nanga lobaka te nga mwasi na lobaka mais na ndako na nga jamais nazoka le défendre mobali nanga napesa ye place na ye ya kimobali eza teke loko anga na lobaka nazwa ye na kitisa ye te yaya c'est lui le chef ye mutu osala kwa biso tozala oyo toza lelo soki mpe mobali na nga ndimaka te naoza mpe na média te yango moni nga naza na média mais nasalaka comme les autres te parce que naza na baprincipe place oyo kokende place oyo kokende te oyo koloba na oyo koloba te nazo respecte soki nazalaki tia mutu bakata ndenge bato lelo bakoma koluka bazala bastar mais ngalo mais na molimo yanga mais na sala tout pe lelo pe star pe na ndenga mukete mais pour le respect de mon mari non salango te très bien mais ezale balate muto abalanga ye mtazoranga charge donc avant na yana média je étais marié très bien ko bafouer mariage nanga te pona média na kota na nyonso non donc basi il faut boye ba valeur na bino moi salandaka mobali sima te
soki mwasi okomi kolanda mobali nsima yango moni batension ezozala mingi epa na biso basi tozokondane ka mibali bazomaltraite basi biso bonde tozoluka mpe baproblème yango biso bonde tozoluka baproblème yango yo ozala na ndako réclamer badroit na ona bavaleur na yo soki badroit na ona bavaleur na yo epa mobali eza te là c'est autre chose mais so mobali azorespecte yo okolanda mobali na balabala pourquoi c'est pas bien. Très bien, Maman Yolande. Le message est passé. C'était clair et net. Restez encore avec nous. Honorable commandant Congolo Anderson de Djobour. Moi, je suis bâti Mbeli, le la gare du Nord, à Koufi et pas un bandanaï. Lecture nayo. Voilà. Merci beaucoup, honorable président. Je le remercier et puis féliciter Maman Yolande. Voilà. Nandenge azali kotamona ba principe ya mwasi ya libala. Maman Yolande soye barate, oza de star pour na biso. Biso basemeki na yo, biso bandeko na yo, oza de star pour na biso. Déjà, ko lunga so ko master ya oleka wana te nzambe so osala wana sala mais na ba principe nengo zo kotambola. Respect ya papa Kabasele. Donc toza de fier na yo pe to bana obetelo to lelo ti lobi. Merci beaucoup. Tozongi na ndeko na biso ya mwasi oyo. Alongwe na kibo mwasi ya mutu. Akomi assassin. Na ebité assassin à moi ce soir bien ndenge boli misangai vraiment na ebité eza zuwa attention na lobi degré zuwa yango oyo komi ko tsala na banda ba criminel kaka bo pona zuwa o no tsa mutu mbeli pe mutu akufa d'abord yo mwana mwasi no okomi na niveau o yeba place ni no so na tsi mutu mbeli place o akufa vraiment bino ko ngazile kela to na so comprendre on peut toujours on a Afrique du Sud a tie ba no koma na poto ezo ka musangai mwana mwasi awocha muningana mbila okate mbeli nelongi osate mutu akufa okate mbeli na litama biso de baita mutu okola osera na bakate bache gilet pona nini po sa pota gilet fika cicatrice na litama esuka kawana oyo komi awocha mutu mbeli na ziba te honorable président bien kanif na ebite wana ya kanif te faut za mbeli te na mulai te none te ba mbeli wa ba okapi wana kala wana milai wana laoni okocha mutu ti okoma niva ko bomai so tango tomori pena mbeli wana ochuba yana na ndenge na mwana mwasi. Est-ce que l'autre a la parents na yo? Est-ce que l'autre a la famille na yo? Pas na yo? Oza kota la bangote? Oza ko préférer ça ilo mo boy oyo ko mona bolo ko lobi bolo ko moko éternel. Hein? Parce que ça on a 30 ans 40 ans de prison. Soit derrière 40 ans on fait na bolo quoi. On fait na bolo quoi. Et tout ça tu fais ça pourquoi? Na compte zuwa. Non. Non non. Soki mobali na sodi mbanda libanda lukoyo ba mandana asai na nini o seri mobali na landa kuna libanda. Bongisa mbetu na libala, bongisa bizaleli na yo. Avec maman Yolande dans le bureau que non jamais à ce cas-là qu'on ça échange des paroles na papa Kabasele. Donc mobali za numéro 1, yo ya la deuxième position. Biloko ezaka pour la biso ba congolais te. To na Afrique du Sud ba mboka bantu bana basi mitu beba, mais c'est des kolo mo binga ga ba Zulu. Ba Zulu ndenge bazalaka na so tali femme Zulus. Tango aza ko pesa mobali ne ko pa mai. Kaka ndenge pa na biso za wana, wana mwasa fukami boye, apesi ko pa mai. C'est comme ça aussi avec les Zulus. Aza ko ba mobali abunzami afukami na se apona ko ba mobali. Respect à mobali wana et pas bazulu pezali. Siko bino woye na niveau otiki yango famille na ba bokolo peut-être na ndenga malamu famille bundana po kende na poto peut-être que bateka ta lupong babi ke non mona biso mwasa na nzunza ke ne poto yo komi kuna na poto owe ko mchona na mulwa ko banda ko boma bato ye bisanga ta mo siko mama na bino ta oyo bango olingi nini mama na bino ko fana stress papa na bino ou bien boko na bino bato yo bato boyo ka souter bozo na ma famille te donc boko na bino ko vivre na ndenga na bino bandeko et ça na babilo ko musuta ngoza ko sala yango ozimu kano et le bon honorable président tu t'es retrouvé à 22h à la gare Nengene na gare on comme na gare na 22h pour la bosoko botai musala okichona zo tram na okende na ndako est-ce que donc yo kichona hotel ne manda pour que tu veux bambeli ta kufa éviter bandeko na ngai babilo mususu lekela ngai eza babilo mususu entre les hommes ça passe mais pas na basite yo oza mwana moi si jamais on comme na niveau ya kocha mutu mbeli ta kufa et tant on na kufi tu vas regretter après pour me retrouver na kata boloko c'est quoi au kantin quand on me retrouver na boloko na mobile na ati ko vivre non on tu ko vivre pe bandeko bana basi bozo bandeko na biso basi bozo balege na biso bo changer bizaleli na bino ki yanke e futa kate biso tant tozo kola te ba bato ba yanke bazaka na mokili ba mive John ba chiwara ba tuna ba ndinga na ndinga ba tuna sona basila lelo o to koma bato koma lukala ba to koma sa cop
à part bana oyo bima ba voyer mikolo ba komi ko bunda bituma pa mala oyo mais biso na mokili tango ba biloko na ko salama eza pas si mona ke mona mwasi mo boy na Congo so ba mutu mbeli mutu akufi yo mona mwasi ko ba ndoko na banifona famille na so ba espérer ni pas na yo papa na osanga samo pas faute no belle ko bima na bolo na photo tu vas mourir là-bas, tu vas poireauter là-bas à la prison. Puis ce que tu as dit, ça matanga et si tu as dit parce que ça n'a pas les au conflit de sonne. Babilo ko eza babilo et ça na batabi ko mais na congolaise te. Comment tu peux arriver jusqu'à ce niveau là au moment ndeko na mwasi leki na mwana mwa moke bobomiye au baby civil na. Et ça na famille mufutu wasi makabango te hein. Aussi mi boya balandele ba ndeko na Kinshasa ko na komi ko boma bango na désordre. Et tout ça pourquoi c'est pour na yo. Soki zuwa, soki kiyanke, soki nini, naza koyeba te. Yango mona bato mususu na yebisaka toujours honorable président que non. Je préfère encore qu'il tire à Balouba Nenezalagi la place de la femme c'est à la cousine. Pour ce que vous avez dans le bimaraté, mais le te retrouver dans la guerre à 20h, na 22h pour mon moto. C'est là te retrouver au lit. Et puis depuis on ne va pas aller. Attention le que non laisser passer laisser aller votre dans mon fil. Est-ce que vous va contrôler moi ça côté? Na 22h moi ça va libana oyo bateka ça na 22h libana ça ni. Bandeko. Ah mais moto oui ça peut m'aider hein. Tout ce qu'on appelle qu'il y a qui mobile pendant qu'il y a il faut ça la contrôle à mon micro contrôler moi si na les attaques comme yuma ou bien comme non il faut contrôler. Ah quand on a dit on se bossa ya me on se bossa on s'en a ya malamu te il faut éviter na vie na bino. Donc vraiment bandeko na lobi na bino bandeko na biso basi botambola na ndenge malamu. Bino bandeko na biso basi bo éviter ba maka mususu. Bino bandeko na biso basi botambola bosembo botambola place na bino ya kibo mwasi place na bino ya kibo mama pour respecter yango. La femme congolaise c'est une femme africaine, une femme de valeur, une femme de dignité, une femme de prestige. Tana côté biso te bela bandeko na biso basi ya mwana. Boza basi ya lokumu, basi ya talo. Tebe bela na kiyangete, tebe bela na koboma ba tute. Bino ko usi wapi? Bozu yango wapi bizali liyo ko boma ba tu bozu yango wapi? Bino femme africaine moi c'est lokumu congolaise moi c'est talo moi c'est dignité moi c'est ma valeur. Mon père a valeur na bino ka boy vraiment. Pour que mbo ya papa. Vraiment au sein de ça nga mutema pasi makasi ko mona moi so elinga moi c'est moke boy oyo ake no kufa boy kana boy lengi pourquoi parce que fille mo ya ko mbele. Vraiment bande ko bino baza ko na biso na radio de TV na za wa yebisa bino makambo. Omoni munela loba la nuit porte conseil. Eza ya solo. So za ka mota wi kana ndenge nini. Lala omona ko mokata na tongo boy kana ekiti na ngo. Yo ke ndo bebisa vie na yo boy lelo oyo o me retrouver na boloko pona nini pona zuwa meme kiyanke meme okomi criminel obomi mutu éviter yango et rozala malamu mingi. Merci beaucoup honorable président. Merci beaucoup honorable commandant congolais Anderson Djobo. To tika kala makambu ya kokufa kaka na France na Paris ya mutema mabe na communauté oyo ya biso congolaise na ebité soki ba communauté no sa mutema mabe lokola ya biso leki na ebité. Bon, vidéo sou batindele biso ba fait photo batindele biso couple bo komona couple oyo baja. D'après muto batindele biso photo abi couple oyo bakendaki feti kaka semaine passée awa bateli bango pe donc poison na biloko ya kolia na ebité na biloko ya kolia na masanga tonene na feti wana. Bakufi sur place. Bon, on n'a pas précisé. Est-ce bakufi sur place? To baki okufa na ndako. Kasi eloko sali ki awa na radio loko télévision tout ça la mo analyse muke na ebité. Bandeko yo, est-ce que pour na bati la bango poison na biloko na feti. Feti yango ezala ke bazoya ko servir bino ko servir. To ezala ki self service. Parce que ba feti de sauter comme ba self service o le ki wana ba bozo biloko bino moko to ba oti la bino. Bon. Est-ce que bandeko yo poison so ya solo poison ezalaki na feti to ezalaki libanda bateli bango na masanga basengaki to ndenge nini mendi kambu oyo ya kubobaka baninga na poison na feti ya to yebike bayembaka ça toujours était pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués. Mais bino bato botila rabat ma poison oyepe obiki mutone ali ayebwe na otela poison teli yepe mutupe akufi bakundi pe obiki na bomaki. En tout cas communauté na biso degré ya mutema mabe oyo eleki epesi ngai pasi ya kosakana te. Mama Yolande Badenko la télévision bateli bandeko poison na ebiti sala mo analyse c'est poison on a fait bateli ka bango bibale
to batela ki bato beba kufi soki ata bato belé to na be du fait ya ko yina baninga ya ko tela baninga poison bato ba oma baninga les kiro maman Yolande des années pour le Cambo. Ah papa fiston Kofi asaye mbanzembo moto akenda koboma mutu yenda yebaka ke kala te bato oyo baokoma omoni na lelo tout ba compte randi naki jalousie naki motema mabe bato musu babomaka bato ka pamba yango nomoni na mokili oyo na kilelo fokoza na distraction bato ebele bazoboma bato kaka mpona succès mpona jaloux moninga azoprogresse esali eka njela sika motema mabe kaka na olimine bango oui ekoki kosalama na feti mpenza boye babomi bato nyonso tute babomi nde couple wana donc c'est-à-dire que il y a un problème oyo eza na kati wana mutu mpe abomi bango aza wana eza parmi bato bazoservir mpona ndimi te mokolo feti parce que mokolo feti moka bengi bango est-ce que akoki su kokopere ou bien na baprotocole ou bien na bato bazolamba ou bien na bopo bake baboma ye akosala yango te donc eza kaka parmi bainvité oyo deja bayeba deja ke biso so tokuta na feti wana loko akanaka bango koto oyo ngane mutu na ozwa service ekoservir bango na otiela bango eloko kaka na mesa na bango donc eza pasi mpe mawa donc eza possible tout est possible mais bato wana na kamora oboma mutu croit que yo lobo okufa te bango siko bakufa ndeni aussi longtemps nayebi ke nga mpe na kokufa na nga na okoboma mutu te na okoboma mutu te jamais donc mutu na mutu nzambe asala eka na ndenge na ye Voilà. nzambe asala na ndenge na ye donc on a encore kolobaka yango wana. Voilà, moi je suis en train d'imaginer awa le couple soki asolo bakufi na fête to ndenge di mena ngana otala nde bana soki basala bana do papa na mama bakufi bana bakotika na ndenge ni bakoplacer bana non seulement ça na niveau Afrique deux familles matanga peut-être moi si yaza likundi ya famille na bango mobali pe likundi ya famille na bango bo éliminer baninga kaka boy vraiment pas si ya kusakana te honorable commandant. Voilà, merci beaucoup honorable président. Merci beaucoup maman Yolande de l'intervention na yo. Mais nga na lobimo muke na mupanzi ya maman Yolande. Déjà na yeli pasi ndenge maman Yolande a été service wa. Au préféré na obo mabatu moko boye. Bon. Mais na continent lui a fait, je doute fort que ça soit possible pendant composer deux personnes na fête parce que ndenge zali wana oyebi na fête ndenge zala kana soit va chez poison na bilo wa olia bato se fera kufa ke ezalaka deux couples bakufa soki nga na leo mi servir rappelez-vous que non là on a joué na sani na nga na fana ilo na olia sinon so tshela nga poison na kamundele nga na lina kamundele te na tuna makaya o forcer ezo kamundele na makasi te o chaki no bido commandant azali tatu a olia mbinzo a olia pondu na fête biloko nyonso ezaka basupa nga na jaka ya rote omoni déjà que il raté ngai tant honorable président au message oyo nga na raison ndire poison ba tshela bango afama kende fête donc na boule ne mwana baza na place mo ba dia yo poison parce que ba dia bango mibale ba kufi bango mibale rappelez-vous aussi que honorable président se sont pelende tata Sadek sont pas que fête na mama Rina pelende balia na sani moko te mutu mutaza na sani na ye donc moni ke ba critère ke ba kufeli na fête poison balile na fête eza moi eza bena retenir te et aussi ma planète surtout que non ndete na analyse boy mais rappelez-vous que avant que ne fête balia quelque part baliaki avant que ne fête ba roza la place mususu baliaki qui avant ba na fête parce que la fête est impossible deux personnes kaka moi c'est mbali ba kufa na fête donc on posait deux personnes dans la fête eza tellement pas ce que imagine toi yana za mulongo okanzi ya tourna nga bu mutu ma ya pesa mote na tele na ko mosolo la ngai bato musu waleki donc eza donc on a composé mutu na fête eza pena passe le bana na mesa place pa vanda ki oui bon est-ce que ba tellement ba momi balé ba tiki bilo na olia eza passe so na ni olia avant na tellement il faut na sili sa olia et puis na fête ba toi eza passe ba toi na mesa ba momi balé so ba sana ba te belé na mesa
ko ba tshela ba poison bato ba komona ti bato ba vana na fete bato bato mosa ba na panya wa azotala bato na aluli pesa na bango soit aluli tentire ya mobali na mona ke chokolo wala nani wala kana msa simon bongo wala def de fao awulu na chokolo na bango abia bato muto mobali wa zana pembe bien akomna wala denile cité ozomona donc muto ba za siko etango ya soluli na musika na yo tshele poison ou bien télé moitié poison au moins na ça na ba poison donc ngai vraiment ma compte ce que muto mo kufaki to comprendre mais bango mi balé je doute fort que les avez poison dans la fête peut-être les alliés avant la fête ne sera pas bataille empoisonné mais na ko chute na ko lobalika mo mama Yolanda le biawa ya nzemo ya vina biso quadra on doit tena muto poison il ne doit pas dans quelques temps on doit comme bébé oui c'est bien bon obomi moi c'est mobile siko tala nanu bana na bango na sima tala na ba famille na bango na sima peut-être bango wana ne ba likondia famille o baboko la famille wana peut-être bango wana ndé bato o basala kino ndenge ezali wana na famille Minerval ba loyer bango basala ka yango so tango bomi bango parce que bon ndenge bébé civil ya bato ya famille moko boy siko yo obomi bato mo sa mobile papa na mama bana batika bango souffrir na tango yo la muki boye opesi bana no biloko balie ozosamela nzambe bana na ngao bakula bakoma mbolo santé mais bana moko bazo souffrir kuna parce que yo na motema likundu na yo na motema na ngudebulu na motema na kisatana ochelaki papa na mama ya bana wana poisson papa na mama wana bakufi bana batikade baza konyokoma et au retour tu veux que Dieu te bénisse toi et ta famille mais non sois sérieux quand même et ça biloko mosusu na mokili faut tosala to kalikila yango mpe biloko mosusu esala kosala te na vie ne tozala boye awa nzambe apesaka moto na ndenge na ye nalandaki moto moko azoloba na Lijo Kwempa awa arépondre Lijo Kwempa yo ofinga Koffi Olomide aza faux chanteur fali faux chanteur mais tala carrière ya fali tala carrière ya Koffi otala ba carrière na bango bobandana Koffi ba musique tala Koffi le ndenge azali donc moni nzambe apesaka moto na ndenge na ye ezali na bato bazwa na bao bazwa te so mi retrouver na catégorie moko boye soit ya bato bazwi te samela nzambe apambola yo mpe ozwa lobi epesameli mpo na motu nyonso mo ebimaka mpo na motu nyonso alors kokoma na motema lipundu te bajalousie tina baniveau ya boye o bana kotiela bato papa na mama poison parce que oza na problème moko envers bango vraiment bandeko yana moko boye tozongaka mpe totalaka mpe na tosala tolekisaka tosala na humanisme liboso toke to bana kobebisaka bavie ya bato boye parce que toza na problème moko envers bango vraiment merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Je crois que le message est passé. Merci, grand merci na honorable commandant Congolo Anderson de Djoboura et grand merci na Mama Yolande Balengo à la télévision. On va finir, na habité le Sabino 30 secondes, on va finir. Conclusion, Mama Yolande, 30 secondes. Merci, Papa Fisto Pelende. Na sepeli kaka, pour le longa na commandant de son to soigner toke même moral. Je crois mon de la fin, one. Merci beaucoup, honorable. Voilà, merci beaucoup maman Yolande lelo osololi kitoko mais ezaka na place moko bibisaki na bandeli tango lobai ke non Vierambo akomi kolandisa fali te mère Vierambo mon tango Vierambo lobi ke non une bonne nouvelle a opesa biso belle nouvelle bato bakanisaki te aoya soit na makambo fali soit aoya na makambo boye bato moto asatandaki na concert oyo aza te donc vie à travailler makambo dans le calme asali yango esengi annoncer et puis tant annoncer yango si je ne me trompe pas, ils avaient avant fallu à l'émission. Fallait à l'émission, Vierambo à l'émission. Vierambo a naïe pour annoncer une nouvelle naïe. C'est normal. Si répondre à annoncer la nouvelle naïe, accord arena, fallait annoncer ça de France. Et un problème, Vierambo à la rafalité, Vierambo à la vie n'a n'engue naïe, fallait à la vie n'a n'engue naïe. Tout le monde a droit à la vie, tout le monde a droit à la liberté, tout le monde a droit à faire mieux. Donc, Vie a annoncé concert naïe, ça n'a rien à voir. Problème aussi, bateau, ils ont dit non, bateau, s'attendre que non, Vie n'a rien de bonne nouvelle, on a, aïe, soit, aïe, au sein de bateau, pardon, soit, aïe, au papa, bateau, comme ça, bateau, soit, matière. Mais, parce que matière était, il y a un moment, c'est bon, on ma passe. Maman Yolande, n'est-ce pas, Liwana, live, il y a Vierambo, ils ont concerté. Pour annoncer une nouvelle, bateau, on doit obligé, on s'est live, pas encore, t'as pas badinité. Rappelle-toi, il y a le dimanche, il faut pas la fois que nous sommes. Donc, le problème, où tu as un message est passé, les messages est passé, tout le monde connaît maintenant que non, le 11 juillet 2026, Oyo, Belgique, Bruxelles, Stade, Roi Baudouin, et comme à ma pata, et Rosa suspendu à ma pata,
concert ya qualité nzemo nzemo toyemba 50 bonnes chansons to kana bien na le but toyemba 50 chansons na le but toyemba 50 bonnes chansons. Ah mon pa mokonzi Sonia Mbeli Quadra Koraman il y a troisième première dame maman mokonzi les Rambo. Vraiment merci beaucoup l'honorable président Fisson Pelin de Tata Sadek. Merci à toi maman Yolande Balengula. Bandeko na senga bino toujours pour s'abonner na Balengula TV ezali chaîne ya mwana mboka mama Yolande Molongani ya papa Kabasele. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup na Binos Bolandi Biso, merci na commandant Congolo Anderson Djoboure, merci na mama Yolande Balengola, merci na papa Kabasele ozala Lubumbashi tozali awa bando la kanga bakito tilo ya te bakito na zala bakito tilo. Kokamu kokamu voilà. Il faut faire un petit bakito et donc bakito na madesu pas tous au serviette biso. Na ABC vraiment. On se calme. Allez. Voilà. On s'arrête ici. Mesdames, Messieurs, merci de nous avoir suivis. On se retrouve prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Lokole Masolo sur votre chaîne Radio Lokole TV. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Allez, chap chap. Et tchara. En nombre, des milliers de femmes et d'hommes souffrent en silence. Des cicatrices invisibles, des regards fuyants, des douleurs que personne ne comprend vraiment. Mais aujourd'hui, un espoir renaît. Le célèbre docteur Guilain Le Bourgeois, dermatologue esthéticien reconnu, de renommée internationale. Avec plus de 24 ans d'expérience, il a transformé des milliers de vies, redonné confiance, espoir et beauté à ceux qui pensaient ne jamais guérir. Nous vient tout droit de Johannesburg, Afrique du Sud. Quand Afrique d'ici, moni mboka mundele, non Afrique d'ici kitoko, auto, on va ramener ça très bien. Donc désormais, cabinet docteur Guilain Le Bourgeois n'a qu'à Afrique d'ici. Par les cris d'une communauté brisée, une population en détresse a redonné l'espoir à des milliers de personnes souffrant de taches noires, acné sévère, vergetures, eczéma, cancer de la peau. Ils ne se contentent pas de soigner, ils transforment des vies. Ils étaient désespérés. Aujourd'hui, ils témoignent d'un miracle. Bonjour, je m'appelle Sarah, j'ai 27 ans et je vis en Afrique du Sud. Avant, ma vie était un combat quotidien. Je souffrais de taches noires sur le visage. J'avais honte de ma peau, honte de sortir, honte même d'aller à des soirées avec mes amis. Un jour, une amie m'a parlé du docteur Guilain Le Bourgeois. Elle m'a dit « il change des vies ». Au début, moi, j'étais sceptique. Mais au fond de moi, j'avais ce petit espoir. Alors j'ai décidé de tenter ma chance. Et ce fut la meilleure décision de ma vie. Grâce à son traitement et surtout au lait de beauté Déborah, ma peau s'est transformée. Merci au docteur Guilain Le Bourgeois. Ce n'est pas juste un médecin. C'est un sauveur de peau, un faiseur de miracles. Bonjour, je m'appelle Judith, j'ai 37 ans, je suis infirmière et je vis à Johannesburg, en Afrique du Sud. Je souffrais d'eczéma sévère. J'ai consulté, j'ai essayé des traitements, sans résultat. Jusqu'au jour où j'ai entendu parler du docteur Guilain Le Bourgeois. Je me suis dit, pourquoi pas? Peut-être que lui, il comprendra vraiment. Dès la première consultation, j'ai senti quelque chose de différent. Grâce à ses soins et à ses produits, aujourd'hui, je me sens belle. Docteur Guilain Le Bourgeois est là pour révéler la beauté. Osimia limeti pembene sase papa sueno nini babo makamoto na petro te polamba na babola esengi makala yo timabanga Edgar Mvumbi papa na soki osali bongo wano bomi moto bolingo nanga mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place.